Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La man caché puissant azan Nzambe akotikala Nzambe. Oya kokani nazali te pe akozala te po ete babengi mokonzi na bilaka. Nzambe aza mokonzi na bilaka akotikala Nzambe bana na Nzambe yambo yanga ko transmettre de la part de l'Éternel. Ngina lobela Nzambe nanga likambo yo nanga bana na Nzambe tozala concentré. Toye liboso na tata toyo ki malobe ebimi na monoko na mwasi na Nzambe. Je m'excuse. Mwasi na Nzambe asili ko préparer biso bana na Nzambe tozali sikoyo liboso na ngwende na papa na kolobela Nzambe nanga likambo zala concentré puisque zali mama malamu mwasi na Nzambe lobi tolingi toyoka papa ni mema njinkutumbisha nkuzanjika mfumu ni vidya mukulu chinobuwa ni jumulo kumpera kwa bwani nkuzanjika Nzambe chimankinda nga nuvuma kutulama nga nuvuma kutupesha rupepele lo amoy badidi diabedika la diambani badibika la bayerumka tumbisha Nzambe tulitupuya kana Nzambe bwalu bwasu akutupesha bukole ukelenga wa Israel tumbishi Nzambe wa Dorcas Victoire jinkutumbisha Nzambe wa Marie de Jésus Nzambe wa Jean de Dieu tumbishiwa tumbishiwa ngabo wavita jinkutumbisha Chilobo jinkutumbisha Nzambe wa Chantal Muchipo Nzambe wa Timote Mutomu Nzambe wa Mbiastrid Nzambe wa Godefroid Nzambe wa Lydie jinkutumbisha Nzambe wa Jean René Nzambe wa Dudu papa wa nimeba tumbishiwa Nzambe wa Yvonne jinkutumbisha Nzambe wa Kabong jinkutumbisha Nzambe wa Jacqueline jinkutumbisha Nzambe wa Emmanuel jinkutumbisha Chilobo Tambwa Yuda wani meme kumpala kwa eba. Meme kumpala kwa eba mkelele wani kutumbisha Nzambe wa Dede. Papa wani benu kutumbisha ngani. Benu kutumbisha ngani Nzambe wa Ilali. Tumbishi wa Nzambe wa Lube. Kutumbisha mkelele wa Israel. Tambwa Yuda wani meme tumbishi wa mamala kukema wa kwenza. Tangila maladi mweza Nzambe wani mkachi mwane eba Claude. Mweza ya kukema. Tambwa Yuda tumweze bya chishimu Nzambe wa Hortense jengu tumbisha Chilobo Tambwa Yuda tumbishi wa Nzambe wa Jacqueline mkelengo wani mema jengu tumbisha Nzambe Nzambe wa Marie de Nazareth tumbishi wa Nzambe wa Mabis papa wanu di Chilobo chimankindu di Chilobo jengu tumbisha Chamakanda aleluya seja louvada Pai. Seja louvado Deus, Deus da amor, Deus da paz, Deus da misericórdia, Deus da luiça. Seja louvado Pai, seja louvado, obrigado Deus. Usifiwe Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa uwezo, bila kushukuru Baba. Usifiwe hosalia minene Nzambe pona mboka langa tata hata kozabo lako dingisa mukila haza ekraze toko bangate Jésus Christ tu yo Seigneur nazo pamolo Nzambe na bamo kumama na Yesu netolama lisima na bomo imokozi papa na ena pambola yo tolingi to yo kayo tata lobela biso Nzambe na disparaître paraître lele amokolo to bondela kapona mboka lele zamokolo to bondela kankolo to kolembate bana Israël balemba kite tata balemba kite papa Pharaon la kisaki puissance na ya bibundeli na ye tango etikala kibiso to komona papa na ngate promise mokozi ya kelulu na bashade kombane Nzambe mokonzi yoloba kete bokoleka toleka ki Nzambe motoza ki amboti papa nanga ya sopanaki acholaki Yesu Kristo bana nonyo soto tselike paina yo tolena makolono butuna mo itokolela toko bangelo kote Nzambe heutana norma sina l'ouest mabongisa zabola la ndenge nini toko ganga kaka Jésus Christ Seigneur papa j'ai expérimenté ta puissance deuxième république Nzambe Pharaon telemaki Nzambe système démoniaque telemaki ekotoka mais Nzambe la bomo itango yochaki stop na kaya Pharaon c'était le chaos Nzambe ozana bomo toko bangelo kote ata pour bomo ina biso za penze kite toko bangelo kote toko banga zabolote pweto zali Nzambe baba to sakio boba yoka kimbela ba kina makolono Nzambe batato la kimonene na yo ekomitango na bomo ya bana na bato ekomitango no pramboka RDC ekomitango Nzambe zabolo mutu ezu deja
marteau est déjà dans mutu tata yako mina suka nzambe yako tremblé mais yako lengi samukila mais mutu est écrasé. Ta parole a dit il est déjà écrasé il y a l'an 2000 là je l'ai écrasé. Tu as vaincu Père. La Bible me dit tu as vaincu le monde, tu as vaincu le diable, tu as vaincu la mort. Nous vaincrons, les combats nous appartiennent, la victoire t'appartient mon Dieu. Sois loué, sois béni, sois exalté. Les maîtres de temps et des circonstances, le véritable refuge, les chemins, la vie et la vérité. Les dieux originaux, les dieux qui brillent comme les neiges dans son trône, aucune tache noire, trois faces saints. Je bénis ton nom, mon rédacteur. Je bénis ton nom, omniprésent, omniscient, omnipotent. Alléluia, alléluia, tu y es Seigneur. Les dieux qui disent moi et la chose s'accomplit. Oh Père, la Bible dit tu es capable de changer tout le plan de l'ennemi. Père de gloire, tu l'as mis dans les chaos, les diables. Il s'est précipité, descendu dans le monde pour détruire. Mais, ta parole dit, mais Jésus-Christ est descendu pour libérer, pour sauver. Nous sommes les vainqueurs avec toi, Jésus. Nous sommes les vainqueurs avec toi. Chilobouani mema. Tambwa yu danzambo wakutuile binu wakushila maja wakuleja mubantu wakwenda nenda majunda nyenda nebe nyenda kuma chad mkelenge wa Israel nyenda nebe nyenda kuma chad ngamba nudi zambi tumbishibwa chilobo tumbishibwa chamakanda haleluya ozanzambe okotikala nzambe toko bangelo kote moko jupeto zanzambe lobela biso papa nanzela liloba nonde toko bika nanzela liloba nonde toko espoir nanzela liloba non zambende toko respirer. Parle-nous, nous voudrons t'écouter Seigneur. Na pikoli monoko nanga masumu na bwa kitata na lati monoko non zambe mokonzi lobela biso papa na disparaître paraître na transmettre à moi si à mon unité à mon kili mais yo transmettre de ta part. Merci l'homme de Galilée, merci Saint-Esprit. Toyambi omulimo na Nzambe na kati na biso avec assurance. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. To beteli Saint-Esprit maboko, to beteli Yesu Christ maboko azanzambe. O santo la Israël azanzambe. Elonga azanzambe. Kumama sanzo la maneto la maliziba la bomo. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Bandeko Banso Bandeko Balandi Banso Bozali en direct et à 3W Radio TV Bikamwa Papa Maman Bino Banso Banananga Bilenge avec tout le respect Napesi Bino Losako Jésus-Christ est Seigneur Nzamba Pambola Bino partout Bisika Bozali Banso Bazali en direct en live Nakatina télé Facebook grâce Bikamwa Jésus-Christ est Seigneur notre rédacteur vivant la manne cachée puissant Nzamba Pambola Bino Nakosenga Bino Bolimbisi Namoni Bandeko Bele Balobi Mamoro Baki appartient à mercredi Oko accepter Biso Oko grandir Facebook parce que toza libanda nazomona awa namoni nombre nyoso nde bozo senga boko tanakati na Facebook na kosenga bino ya liboso bolimbisi toko s'occuper nango bomi tungisa te tozalaki na mwa occupation spirituelle yango na tozu mwa contre état pendant ça nango bana na Nzambe mais na kosenga na bandeko bino bato bokotisaka baninga na kati na Facebook surtout na Facebook bino bato bokotisaka bandeko na kati na radio na sengi bino bolimbisi bandeko bazolela ou essayer ko kotisa bo partager kango na bandeko na bino eza malamu soki o partager message na ndeko na yo bien aimé a eu connaissance sur la parole de Dieu ya ko tambola na Nzambe akotielo ba point eza na ba point o eleki za combattre bana na Nzambe to wele la ba point ya kitoko et pas papa puisque yem tazaka na meilleur salaire yango na bana na Nzambe richesse ya papa eleki makamonyo sto ya mokili nous avons de riches Ngonga oba riche en riche balobi bazaba baron me balala kapongi te lokola yonanga batambola kana kimia te lokola yonanga baso tambola kana keba kimia ezate soka se droguer te alala te mais la richesse Nzamba pesi biso Nzamba kotisi biso tozala na assurance malgré bitumba malgré ba réclamation ya diable malgré ba accusation ya diable pona bomo ina biso mais le Seigneur nous a donné la paix yangwana tambusa yango kabela message na bandeko no kotisa bandeko ne bele partager na bango message en Nzambe yango de richesse monene que le Seigneur vous bénisse na pesi ba Nzambe ban sombo te na kobosa na te moto na yambo papa na biso et pas ozali papa honoré Nzambe apambola yo abatela yo toujours bonya na e continuer maman oya tika ki omolonga ni ne pas ya za maman
na peso ba shalom na ba koko no na banano, que Dieu vous bénisse maman, toujours ko ba ete courage. Nzambe atikala kana nyungu na motote, pe ko pesa mbote la ba combattant nyonso, bana na Nzambe ba résister boko bunda pona mabele ko pesa bino ete courage. Courage, lilo bana Nzambe ko tikala ka se bongo tata soka lobi a changer kate. Dragon ba nyataki mutuni ala ki écrasé, mais alengi saki batuna mukila zo sala patata po yo ka somo, mais Jésus Christ est Seigneur. Oya libérer ki bana Israël lobby ako libérer yo nanga pona mabele na biso bakoko pona bomo ina biso, il est Seigneur ako libérer ka biso ingeta Churchen ndenge zali Jésus Christ est Seigneur. Tozo koba se koba, to bandi na retard bana Nzambe, naza kozwa message pendant 25 minutes pour na kotala ngonga na biso, la puissance bana Nzambe boko yoka, la puissance de la crainte de l'Éternel. La puissance de la crainte de l'Éternel. Bana Nzambe, la puissance de la crainte de l'Éternel est lengi sakandoki. Ndoko ya zo détruit vino lelo. Ndoko ya telemelo la kata ba réclamation. La puissance de la crainte de l'Éternel est capable de changer situation na yo, na kata ba loi établie, na kata ba lien, na kata origine. La puissance de la crainte de l'Éternel est qui changer situation na yo, liboso ya ba malédiction familiale. La puissance de la crainte de Dieu est capable de détruire ma mari de nuit, nous sommes basés détruire vie na yo. La puissance de la crainte de Dieu est capable de communiquer mon bon de la misère, il y a chômage aux anango. Il y a célibé latio, ce n'est pas la volonté de Dieu. Le Seigneur nous a parlé, il nous a créé pour la gloire de son nom. Cela veut dire pour la paix, pour la joie. Nous sommes les enfants du roi des rois. Tata Zali roi, puis toza ba princesse na ba prince. Pourquoi toza souffrir? La crainte, la puissance de Dieu est qu'on renverse, pas qu'on bouleverse ma plan nyonso ya binemi. Makita nyonso, ndobo nyonso, piège nyonso, parce que tient là yo, la puissance de la crainte de Dieu. C'est une richesse incroyable. Mana Nzambe, lelo to pesi bandoki valeur. Lelo to pesi bandoki valeur to saka ko vande ndoki ya famille na biso. Noko na biso na mutasale langa boye. Maman, hoko yeba, noko na biso. Mais Jésus-Christ est venu pourquoi? Si Jésus est venu dans ta vie, si Jésus est venu dans le monde, c'est pour nous sauver. Abim Sabso na kata balo établi. Abim Sabso bien aimé, total alikamo Ézéchiel. Ézéchiel abotami na kata libota ya mombondo. Na tanga na place moko boye bakomi ba parade tango bazokende à la rencontre de Christ. Bazako kene pona ko chola, bako kene pona ko tala ba yeba, ye nani yango tokena no totala ye loko nini boyeko. Lelo za na bato ebele bazoko tana 1 heure avec Jésus, bazoko tana bikama pona ko chola. Bazoko tana bikama pona ko se distraire. Toyoka lelo bakoloba nini, bandoki bako bima combien. Toyoka lelo ko zala boni aya seki mawa. Bien aimé ceux qui n'ont maman la bino na yoka ki makamboyo oyo bino boko yoka lelo on zambe a telemi par le belabiso. Je ne pense pas que je pouvais perdre mon temps ni minute ni une minute. Je ne pense pas. J'étais une femme bénie, une femme qui a expérimenté la puissance de Dieu. Miracle instantané, une femme née sans matrice, bien aimé, sans trompe, sans barbe, une femme née stérile, condamné, stérile, condamné, bien-aimé, confirmé. Mais Jésus-Christ de Nazareth. Akanisi makila no ya sopi na croix. Et belé ango ya motuya. Alobi ni aucune femme stérile a coexisté à kate. Nzambe animba kapasa la moto. Ndambo. Bongo biloko na ya kate zanga. Matrice na trompe. Le Seigneur là balobi le docteur par excellence. Natang mobile akena nge pa docteur Longo. A opéré ngabi j'ai l'argent. Bien aimé, les wana mobile nanga zo teka drogue. Les wana ba drogue yak matiti na no yeba ni tenga le ba musala sala kate. Na ki ko prendre ka sala biloko na tango bakangie na France. Et tango bakangie na France a oumela ki pete puisque tsanki ba millions na en jeu abimi boloko. Mon mari a consulté les médecins. Alors il n'a pas mon docteur Longo. Kamata Mbongo opère ma femme. Nazana posa moi si nanga bota. Je suis fils unique. Tant le docteur a talinga lobi mama yote. Tu n'es pas la seule. Né comme ça, sans matrice, sans tombe. Mokoyoka, mon ganga mokili. Alors tu n'es pas seule. Oza et bello babotami sans matrice, sans tombe. Moi je connais, j'ai des sœurs. Une grande servante de Dieu, une chantre.
J'ai des sœurs. Il y a une femme malgré collabo, Lélo. Abina ngabi kalanga wetu. Ufu mweza mshindu kaibwa. We kupeta matrice kulela mwana. Bande ko babo ni nzamba sala kangolu lo ya lingi. Nzamba ko sala longolu. Oza spécialité benzamba ko sala longolu. Nzamba sala kangolu na ba oyo ayebike oyo ko sala canal nanga. Bande ko soko sala canal la gloire ya nzambe équipe ko koya kata mokolo mokote. Jésus Christ est Seigneur. Tchochen ndengezali. Bien-aimé, Jésus-Christ est vivant. Il est capable de changer ta situation. Ézéchiel la bota na katia libota mon bondo. Mais tata n'était dans le besoin que dans la rencontre de Jésus pas que nous cholaye mais il y a télé mais elle papa je vais aller avec toi. Alors dit jamais. Moi na moka kenanga tabi moi je vais aller avec toi. Tango moi na mobala ki akutani na Yesu. Amoni makambo ya Yesu. Ayoki ndinga na Yesu. Ayo bande ko ba bolinga lobi moi je deviens ton ami Jésus-Christ de Nazareth. À partir d'aujourd'hui, on y va en marche. Botanga na kati, bokota na kati na buku na Ezekiel boyoka. Pendant na nzambe tozala mikolo mibale lobi samedi na dimanche na kobetela bino tokotanga na makomi boyoka awa na ngina lekisa bino kaka mwa moke puisque bana na ngebele bakobenga nga surtout lelo mama grâce mombondo ya famille na biso tango nazalaki noko na biso nga kolala kawa na poto na lota kaka na Kinshasa mais le Seigneur est capable na lota kana na kati ya mwa village na kati ya mwa mboka nazomona kana noko na ngawana nenga leka kinga na makolo nenga bakela kinga soyi nelongi tango nako ya poto yeka nde na mona suki na lukinzambe bien aimé c'est bien bon. Je confirme ça puisque le Seigneur nous a parlé dans le livre de Lamentation. Sur le livre de Lamentation 5 auquel à 7 8 le Seigneur a dit nos pères ont péché, ils ne sont plus. C'est nous qui portons la peine de l'iniquité. Alors, la malédiction de nos parents suivront les enfants jusqu'à la 3e jusqu'à la 4e génération. À tes points, ça c'est Dieu. Mais je suis capable, je suis miséricorde. Je suis capable de changer ta situation. Alors, la malédiction comme à côté de la bénédiction. La puissance de la crainte de Dieu. Bien-aimé, le Seigneur est capable de la situation mais à condition ça la relation Nzambe. Reviens à l'Éternel, bien-aimé. Reviens à Dieu. Oye, au bandit de vie à Sika. Sincèrement, la katia motema. Exactement, dans mon bon de célibat, au jus mariage comme ingando. Au comme ingando, bien-aimé, c'est ça. Bien-aimé, ça participe mawa. La connaissance de la parole de Dieu, la connaissance de la recommandation de l'Éternel. Oye ko ebisa papa lobi papa na boy celibat na tumisa nini na bondumba bombondo microbe kotinga ndenge na ndenge ya physique na spirituel na sina sukiawa tata na sincèrement tango tata zotala na kati ya motema na yo que une décision sincère il est capable de changer ta situation bien-aimé. Le Seigneur est capable de changer ta situation. Bien aimé, ceux qui y ont tant Ezekiel a kutana na Yesu. Alabi na baboti lebo kendeo. Oyanga moninga ye ngala kolanda ye. Bato bakanisa ka Ezekiel alanda ki Jésus en physique habite keto tambola na yo. Bien aimé. Kolanda Yesu ya solo oye sepelisa ka Jésus ezali malobo ya lobeli owana. Alors vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Kalanga e tika kote patepa mama fungola motema olati cheneto yo lati sezali rankunku olobili kambolango pe yoko luka délivrance bien aimé ngata ngako kinela ba imposition de main ba pasteur bako tianga maboko yo satan ma Lucifer bimawa rankunku asakinga na lokola hal kunkosa kinga lokolo ko mela mibali makila mobala matina to hal kunko melie makila mobala ko kende vide nzo katikali na tkena komi ko télécommander le ngai bako tianga maboko balobi ba demo bobima chenette bisa to asili ko tina kati ya loketo naba médaille ya motema mutako kele motema ne mobimbe na kangie minyoti atikali. Mais pas quand tu as le bon coin, au nom de Jésus, Satan Lucifer libère. Mais Satan Lucifer a libéré de l'inatango yo lati Lucifer, dragon na lo colona yo, o lati yo zane na nzoto bombe a imposer maboko bima Satan no bima. Satan a mina ko bima ngana na Satan ngane ndara mbiri na kati ya nzoto. Ante koma bongo boko yoka. Nzokande sengela kingana kabona na mabuki na kabona na mbiri ndara na système ngana saki na ngola bozabo mais na ko jira na bi chaîne ta loketo baba ke beso na kufio ta ba bimisaka na morgue ba sukola ngande ba longolinga ngona loketo
Combien de personnes fungoli bango biloko na loketo ba montre ce qui peut ba bague tout mutu pe bien etumbaye ngana sukole bembo o pesa nga kabe bague o pesa nga bijou ya tata nga bague chaînette lelo yo za neloko wana ce qui peut oteka olia mbongo nango bu nano to komi ko na bendo babu na kokota na bino na mozindo awa ezali la crainte tozali wana la puissance de la crainte de Dieu motalinga osomelo kwa sikate alingelo kwa sikate kaka nana kena pavillon sengi na kena osoma bag na kena bandeko babolingo boyebi combien de ndobo ngana teka na kati ya zando a monene omere lemie mama kabibi yaka babiju nanga tala bakolenga makalanga teka babaga kitoko na mo cher surtout babaga serpent moko boy soko moni ba dessin basali etumbaye surtout bag akoteka babag moya ba lion moko bi mikolo lion fungoli munoko mino libanda babag wana eza peza mikolo la mode mama kalanga kotisa ngona zando bien aimé yo kamati eloko wana uchenda nzoto bu pe oko kendo komo mona makambo kilikili yo wana na koluka pasteur en position de main yepa iwapi yo lati eloko ni na nzoto na yo ewutaki wapi bana na nzambe bele to kolata ka biloko to yebite ko bele la leçon mama nanga ko sala nga bongo na koyana ba super na koyana bo to sakidi la mama wani ukele nga kubenisha akabati biloko nae masha Yesu zambi wani mema njibikila masheba nkuba masheba ndama papa wani kabena mwa kusumba bwa bintu ebito mwana uvo mwela munda mwani nondu chitema naku ya kumulela droit wani wa mema kuja kulwata zambi masheba meme ndi deklare bintu ebi bikala masheba na shamema muja franga na shamema mulwata kadichi ji franga ya chanda to meme nja franga mifumo kudi wewe masheba okoyoka alobi nazana droit na memi mwana sanza libwa mwana nanga na boti ye menzambe na teka mate pona biloko yo kosi na libota na yuda makila na yo pona yibite droit nanga ya bomba molo baki mwana ya bénédiction purifier sanctifier yango donc ya somba ngate o tata liboso ba jonga ba jona kila na okoyoka tango mamu akoloba na chake kaka nkodia menzoka nde elle avait raison cette femme avait raison. Mais yo suko tala omite kindenge nini mais soki moi azaki moi ça sopane ya sentiment moi na nanga yelinga o tika na lata mvata na donda na super mais alobi nzambe na teka mala bondo kite makila na yo lelo combien de bana ba botami na ba parents tali ke tata nango azandoki mama nango azandoki mais non sentiment Ote, balobaki toto sabatata. Bien aimé, Bible lobi ténèbres na lumière ko kiko cohabiter. Au fini tata note, au beti était, au nyokoli to sele likamate mais au constater que tata zana soloka bima. Après ça na betela bino témoignage à moi na mobile oyo. O église ne comme na Kinshasa et comme église de la Gombe. Na Royal wana. Mwana ya muninga nanga collègue nanga na kati ya sorcellerie. Mwana wana bandiko sambela na jamais vent. Tata na sacrifié bon nyonso to balisi bango na tourner simbate tata na sali technique nyonso ti mukolo bangi ba sacrifier na tata na ye mwana uti na classe eloko ni na sala le côté tata ko zileka balobi su to police bilama ne nyonso to kotisa mona kacha mai to beti ye etumbaye mwana ya ba ko kuta biloko nyonso akoti na kacha mai aya ba ko mokange babeta kaka pardon papa s'il vous plaît mon papa pardon papa je t'aime papa qu'est-ce que j'ai fait papa mwana fukami Mwano ya fukami système nyonso bako sanga kati ya baboti nepo alekambeka mwana fukami mekaneza ki ya babo mete akota na système aki kaka pardon papa mukola plan ya suka mwana pakati nzoka aki na sango ne moko na senta basolo la kanaye mais c'est la bé wana zo ebise tala papa na biso ta mais c'est la bé wana pesa ki kaka ba conseil et ça qui mais c'est la bé était ma sœur après ça ki kaka ba conseil à monde de la naïe ma sœur wana l'autre ko baza susu ma sœur na ni église catholique était abima baza bango ne wana na kati ya musale koma église de la Gombe bien aimé soko kena royal moi no aziki na kati libota ba boti ba doki tellement il avait la crainte de Dieu. Système nyoso ndobo nyoso filet nyoso bakotia résistance. Quand le Seigneur dit résistez au diable, il fuira loin de vous. Que ce soit ton père, que ce soit ta mère, et la grande-mère, et la nani, et la babalisa qui on a libala nini ndeko, yo zongeli nzambe, oya ko sala ne alliance. Tata wana
toyo kana bandeko babolingo na lobi mwa mingi toko tanga liloba oyo oyoka nini onzambe azoloba comme richesse nini onzambe azoloba lelo bato bakoluka richesse ya franga yo somoni muto ozwi franga ozangi sagesse bwana kante nzambe ke depai ata bayembi yo ato ningisi mokili yo ato sali bono ozwi ba milliard bono lobi na longi okosuka be na mombondo nzambe akokitiso kosambwa liboso na bato pe yo kei bana no bakoko lo génération na bango nyonso tu mombondo na mombondo bato bakokanisa lelo kozala bien il faut zala riche toyoka véritable richesse. Dorcas Victoire, Proverbe 22 verset 3 à 4. Totanga na lobi mingi siko totanga na maloba bongo tokoloba likolo ya malobo yo ya tata bouche autorisée, ce que tu zongi na kata bouche autorisée. Ngana lobby na tcheba commentaire ce qui peut mungwana pilipili na ebité, mais oh ngana lobby libino na siko bouche autorisée te okaso ke kesen. Moi si nazambe na peso maloba na mokanda na Proverbe chapitre 22 verset 3 à 4. Aujourd'hui moi commis mon centre na mokanda na Proverbe 22 to bandi na verset 3 na tango au nom de Jésus. Amen. L'homme prudent voit le mal et se cache. Mais le simple avance et sont punis. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Amen, maman. Tchochen. Na yebite soki na bakisi to na longoli. Na yebite soki na bakisi soki na longoli na yebite bana na nzambe bomi tungisa te bo bozola nanga na Facebook nazo mona tableau nanga eza noir. Alors ceux qui ozo landanga kuna oza bien ozo landanga na moni lokola diable azo lingo distraire nga, mais moi je pense que chez vous boko landanga très bien. Je pense que boko landanga très bien. Jésus-Christ est Seigneur. Ozo landanga très bien nga nazo mona sur le côté fenêtre nanga c'est noir. Mais moi, je pense que par la puissance de l'Éternel, bozo landanga bien. Que le Seigneur vous bénisse. Bana Nzambe, touti koloka moi si Nzambe atangi maloba. Maloba, oh, moi si Nzambe atangi. Dorcas Victoire, c'est la vérité. Pendant 19 ans dans la sorcellerie, comme reine, envahie, bien aimé, sorcellerie, nous sommes les Bantous, hein. Misère, paix, souffrance, nabiso, mon bon nabiso numéro 1 véritable, c'est la sorcellerie. Na vandi na kata sorcellerie comme reine, na noyau ya sorcellerie. Qu'est-ce que j'ai expérimenté dans la sorcellerie? Une sorcière, un sorcier, akoko lingabola mamutute. Osale likambo te, ah non problème. Sorcier avant de bo sorcière, sorcier, bo vandi ba voisin. Yo sorcier, moi nangani voisin non sorciété. Alama moi pio dinaye, moi pio dache, moi matungu le pisi. Moi solo akitoko ebimi etumbaye. Sorcier avant da ki journée mobimalia kite. Guerre na butu. Sorcier moni oko le kana chéri na yo, mobali no boza na harmonie, bo simba ni boko yo kana, bande ko ba bolingo, pona ya lobi etumbaye, batala ka na harmonie ba simba naka, ba mataka ba kitaka etumbaye, guerre bandi. Oseli le côté bande ko ba bolingo, guerre bandi. Oya lo bana mwete kitoko mayele la classe, oya bana la classe ite silio, abando pesa bana ne moi gâteau, abando pesa moi bazoka, moi ache mafi na kati ya spirituel, kende pesa bana ne balia. Tala makamo ngala lobaka, soki mama oyoki ngana yene sika, oyoki ke réunion ba mama teza pendant 30 minutes, yaka kozwa ya mutu, ya pesa na biloko mususu na loba ngo boyete bandeko. Na koko loba ngo jamais na koko livre ngo jamais na kati ya YouTube. Na koko livre ngo te na kati ya Facebook. Bien aimé. Tata lobby, la bicha lobby, vous m'appartenez, le monde m'appartient, mais attention, le monde est sous la puissance du malin, c'est la vérité, rien que la vérité. Bien aimé, c'est comme ça. Yoka, à l'obinine, la crainte de l'Éternel, c'est une richesse. Parce que ceux qui boignent dans Zambé vandi na kati na yo, oko oka liloba na Zambé ndenge ko yoka bo boignent za kati na yo, aux victoire. La loba kango très bien.
et na bala nzambe amataka na ngomba soki aya lobi likambo aya lobi likambo bana nzambe tata zotana na kati ya motema ayebi ke likambo alobi yango penza na bosembo tata ko kitisa lobo eloko nini kozanga biso to ko tourner à rond lelo yo bosiko la miezalite to ko mona kembo na nzambe te parce que liloba ya une heure avec Jésus et continue na mutu na cerveau na te mutazana ko mener vika ko zaki ko mener na tango zaki na kati ya ignorance parce que c'est l'ignorance qui tue bien aimé. Bien-aimé, il faut qu'on revendique pour la bonne moïnayo. Bien-aimé, il faut se revendiquer pour la bonne moïno, bien-aimé. Bien-aimé, autant la nan bon moïno, comment t'as ma camino sérieux, vendez ça mon mono carbone, mais vini yo. Banana zame, dem là qu'on frappe, biso film ou plus, à frapper au monde bien que, oh, y'a ça frappe en zame. Puis on se compte sous la frappe ou sous, quand la longue frappe ou bêta qui, pourquoi? Alors vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Moi si dans Zambé ya utu kotanga la biso, la crainte de l'Éternel. Toki awa tata lobi pesa 1000, pesa 500, pesa autant pour yobika. Awa to moni ango et le côté la crainte de l'Éternel gratuitement. Tata lobi ango gratuite. Papa kopesa biso bwana kopesa biso mayele akokebisa biso akoloba butu na moi bandeko babolingo. Butu na moi, moi dans ma famille. Nga na famille nanga bato yo bazalaki ko yina système nanga nako kabela bango le côté mais bon nako kabela bango le nako gâter bango il faut mona ne ba ko chola baninga la bango wana babitala boku na kutu mama kalanga yina bango surtout chibola wana mama kalanga ndenga yina ye alingata ko mona na misute lengi azui siko bango ba ko sepela tango nako pesa bango mais bien aimé ebele bakendao nako baka 80% bakenda. Mais bon, yo wana bo bako finga wana ke hayina bango sa lelo baza bénédiction pour na mabota na bango bien aimé. Et là que je bébé sabiso le na mokili, nous tremblons devant des grands, soi-disant des grands. Quel grand en dehors de Jésus bien aimé? Quel grand? Mama kalanga mwana zaire, tozo mwana temuni. Et là que lelo bomi biso yango wana flatterie, na fanatisme, flatterie surtout flatterie. Yo zala ki lobi na position meilleure. Yo zala ki na position meilleure au moins isa bolay na ba système na ye yo sopani lo bitika na kende ko djembela kuna na flatter kuna ndena ko zwa bomo wapi bango bo nyoso ba djembela ki simakala nga mwa ya Zaire tala nzamba tomboli moto na kata libota na biso to djembela flatterie na flatterie pangusa nga makola fangusi simba sakosi ya simbelo bande ko babolingo ba kota ba zinda bu mais bon bango ba ko chola ona ba ko poussa na pembeni na ngana lelo les hommes bénis. Au monde mensonge à Zabolo. Ande ko babolingo tala likambonga na baka mwana na nzambe bimana ki sopana. Bimana kati incrédulité. Donc notre papa est en train de nous parler. Et le quoi bébé c'est biso le incrédulité. Que Dieu vous bénisse papa. Maman na moni loba na nzamba pambola o mwana nanga. Et le quoi bomi biso le incrédulité. To lingi ko to ensemble te. To kamati batu to tia batu na place ya nzambe to bengi batu to lobi onde pinga onde sala kangana zala oyo yende ye tala lelo pourquoi to komi na to koti na kati ya église to koti na kati ya ministère to kamati batu bakomi ba nzambe mutaboyi koza na serviteur de Dieu muta préféré koza na serviteur ya moto. Bien aimé, c'est la vérité. Qu'est-ce que vous croyez? Vous croyez qu'être serviteur à moto, quand tu as une église, tu as un diacre, tu as évangéliste, mais non! Tant que tu as obéi, tu as doctrine à moto. Maman qui t'embale l'ongbo na mutute, okyo, mobali langa, et kokyo l'ongbate, ata tu as la position, on n'a jamais, qui t'embale l'ongbo, na kowele la qui t'embale. Bon, qui n'est qu'okuta mamoyo, a kowele la qui t'embale l'ongbate, ce qui est comme celui kota maïte, qui n'est qu'au côté la parole yanzambe, na mi beko nanzambe, azakoto sate. Ngana zana moi simo, auti komolanga, c'était avant-hier. Alors bi maman grâce ngana uti na mboka ona na kotanga te puisque histoire de baby na otanga mboka ni na uti na mboka na mama kande na baki na ko biso mama na nzamba alimbisanga mosala nzambe na mwana na ye ngana ko benga moto na mosala nzambe te ngana tosaka basala nzambe antichrist wana dragon pharaon na mwasi ne ya libala abali Maria vandine très bien mais mwasi na batu ya libala mwasi ya moto parce que azola la ko mona ba mari de nuit wana ba ko la telonga mobali na ye
ya ye ko ebisi alobi mama nakoko bombelo te nako ebiso penza vérité ndenge zane zaka mobali na yo yaka to sambela nganzamba sa confirmanga na ngande koloba te banda na mono l'église na mobali wana zaka muta système ako utiliser mbala mibale oza mwasine ya moi pe oza mwasine ya butu tala ndinga komisata yaka na bondela pona yo déjà tango yazo bondela pona mwana mwasi na baloba ebisi ya mwana mwasi ekoti ene. Et quand elle a dit mobali na biloko il fallait que ça la mobali ya kolia na makambo sa a boy mobali ya bolobi de kangambanga na yo pharaon. Mais qu'est-ce qui se passe chérie mobali lingo sibebo non soit il montsaka kata et chemise moi si nanga likamunino mutu balobi kota gene a bouleverser na mobali ne ngwa na kata chemise ça la bona kanda mais ya quotidien. Mais tant que vous avez déjà la kanda, vous avez déjà la mobile, on sait le film, on a balataka mobile, et quoi il y a le karate. Moi, c'est là la prière et à cause ça, on a abomination. Déjà, ça c'est le mobile acte, on a pour tata pasteur et raya l'obélier. Paye kola la kacha condition wana. Or que prière balobi une femme mariée, on ngo ko ta prière lo ke lo nganzambe, yebisa mobali na yo, pesa date, makamnyos otike ne sengo. Ce qui a collé musuni na ye, allez musuni ne bien. Malamu otike bien na momo. Ebi ke moi si nanga koti mikolomi sato ne sengo. Atikeli ne sengo, asala ki musuni ne atondi, makamnyos oto ebele bien, yo ki akotoucho, pe ya kobonde la pe bono nzambe, yo ka moi si nanga. Mais oyo balobi ne déjà na tata wana ke mobali non donc ayebo acha mutu na sebo mobali yo wana ko yakakigu ayipsinga bi mama mukona ngo tan pasteur asali boy na ke mobali nanga ye ko yela nga mari de nuit mama ko mona na colère mama tala mukila na colère mama kana mara mona ko sala nga bona période yango wana et pourtant na utaki ko mona période ndesika na décida ki mama na fingi mobali na zokisi na fingi mama po ebisaka nga bimukolo ko finga mama langa makamnyo so boya kapo kana na fingi na lobi ne kende ko kundola mama na yo coucher na ye kende ko salabo bande ko menyo so wana bo kende kumba bango kende sa a fingi mobali na ndemo sakana tabi zabolo. Alors bi mama grâce tango na yo ki yo ko loba na kati ya bikamwa ke tango seki na sorcellerie tango seki kende ko loka nano kelane longino te eseki na mwasi boko inaki o lata ke longina ngana lobi mama na ngai lilobo e pona nini yaki kana te na sina bomali bala tala pasteur abomele libala ayiko kamata mwana mobali moko akina kati église ona soki nani so disait évangéliste soki autaki wapi ako kama évangéliste wana mwasi oya yeko lekisa kene ko bali sa mwasi atata wana na évangéliste mobali wana yako mwana mboka wana sona lebi mama mwasi na ngayo asalinga bopo nini esala tambula mobimba te ndeboye tata na lo mwana mboka wana atika mwasi wana masolo na ko ba peut-être ba to bele ba yebiang atika mwasi wana na mboka wana tato akeya kolela na bana mibale ya mike akolela bibi na mboka wana somo eleki mais mwana mwasi wana tango atikalaki. Cette femme là elle avait seulement 34 ans mobali avandi ne 9 ans bale mwana moke bande ko babolingo mobala bali mwana moke. Je pense qu'il devait avoir 18 ans dans le bina de babala na kina mobali likolo ya tata pastele boko kalikamboyo. Alors bina yi puissance ya mobali no wana ya bondokile mari de nuit za makasi ngai na kotumba no mbeka ngana so peso kaka l'onction de abalo baka mama kalanga munoko polo so na bina panzawa pende po eloko nyoso tokotanga ngobe na kombo na yango oh wapi pasteur botali sanga na Genèse na Apocalypse et pas wapi basala délivrance ya l'onction des spermatozoïdes depuis quand bien-aimé depuis quand onction nezali comme nango lekawa bota mwana et puis na ordre et comme les choses ya et puis alors maman tangwa sali yango boye ayeko kamata sopelinga nelongi pangu sanga nelongi lokola mafuta alibyo ko vana nango boti 6 heures atongo ndeyo ko kendo sukula mama kende pesala mi wapi na bilo ya pasteri bokoyoka tango na koloba be comme mama kala na bandili susu mais ok ngana ngabilo bon tata wana ngana benge pasteur. Mais quel n'est pas un pasteur au Bahana, quand tu n'en Zambé, tu trouveras 30 personnes, 20 personnes, 15 personnes. Mais quel n'est pas un bateau, un bateau, tu y es un bateau à Moukila.
batatu ba mukila na benga bango batatu ba mukila kende pa ya batatu ba mukila okuta ndenge batondi okuta kabala basi ya lembele wana likambo boko keloko bala basi wana nyoso biso ba ebale kendo okuta ka bango wana baza wana les anges de lumière baza wana kaka pasteur na biso quand il prêche quand il parle au monde en denga la taka oh là là notre pasteur il sait parler boko ka kayembeka mukila bandi ko babolingo eza pasi lelo mama ya kolela alobi mama grâce ozalaki wapi mama ngana komona ka elongi ya mobali ngana tata pastele tamba ye ko confirmer nga mama na ndenge salamaki wana butu wana tata ko tsinga na prière asiminga na moto alobi kendo lala oyo komona lelo yende wana ndoki wana mama bandi ko babolingo balobi na yo crainte ya nzambe yango wana nde ezali puissance yango wana nde ezokangola yango wana nde bomoi na biso ezali na kati ya la crainte eloko mosusu te tu peux prendre $1000 1000 livres 1000 francs suisses 1000 bando okokozwa franga opesi nzambe atopesi 10 000 opesi 100 000 mutu mpe akoboma bata kokata bato mitu mbongo makila apesaka mpe nzambe mbongo beleti. Qu'est-ce que vous croyez? Bateki diamba bapesa mpe nzambe mbongo beleti sur batuni l'église nana kopesa autant bango na nde babimaka. Mais y'en a moi 100 na yo, moi 20, moi 10, il y a mon toki à propre, au lieu que personne n'a au lieu que 1000 fois, 100 000 fois. Mbongo wana 10 euros wana, il y a propre, il y a mon ezo ganga na lola. Zamba le but voilà. T'as la bénédiction, le parfum de bonne odeur. Bien aimé. La crainte de l'éternel. Nga maman la bino pendant 19 ans dans la sorcellerie. Moto yazaki blendé na simba ete. Kutu wana ennemi na nga numéro 1 na linga ete. Oya zoya kana mwinda pembeni na nga po makamnange emona na bana na ko kime mabena olinga ta ko sentir ete. Mais boya molili wana nga bibato na nga bango boyaka e. Ale kamata. Ale bakomi ba fanatique ba zindi surtout franga. Moi si nanzambe tolingi tokende koyoka likambo moko ya kitoko. Okotangela bisongo Dorcas Victoire mama kamatango na mokanda na Psaume 111. Okotangela biso mama 1 à 3 si je me trompe pas. Tanga ngo kaka na kola kiso place okosukisa. Psaume 111 madala verset 1. Merci maman na pression maloba. Marie de Jésus, ceux que vous allez près, maman, au Congo, comme tu as moukana na Psaume 111, à partir du verset 1, koba na relaxation place au souk sa maman. Merci, maman. Amen. Ma commune en Zambé, na Zambé na moukana na Psaume 111. Amen. To bandi na verset 1. Ma commune au Biboy. Alléluia. To tangi na kombo na Yesu. Bolimbi si ba na Zambé, tozana mamuka na Zambé na Psaume 112, to bandi na verset 1. Makomi lobi boy. Psaume 112 verset 1, to tangi. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Maman wana ezaya yo otanga ngo après. Tanga na ya doka yango na lobanazana ngo besoin ya Psaume 111 à partir du verset 1 mami. Wana ko ya Psaume 111 verset 1 le biboy ba na Nzambe. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Alléluia. Dans la réunion des hommes droits et dans l'assemblée. Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Alléluia. Son œuvre n'est que splendeur et magnificence. Alléluia. Et sa justice subsiste à jamais. Il a laissé la mémoire de ses prodiges, l'Éternel miséricordieux. Alléluia. Et compatissant. Alléluia. Il a donné de la nourriture à ceux qui le craignent. Il se souvient toujours de son alliance. Alléluia. Souka wana mama. Amen. Bana na Nzambe bota la richesse yo na Nzambe. Tata lobi soki yo tamboli ne yo lela nini yo zanga nini.
Ceux qui ont tamboli na tata bandeko babolingo toyoka maloboyo malobo biso na chuluba tobenga ngo kusenga teleja imushindu di zambi mwikalu tusenga zambi usenga tomonaka ba griot soki akoyemba ako lobe moto ako kumisa moto boyoka makambo tata koloba alobi soki okotambola na nga bisika nyonso yoko vanda bisika nyonso yoko lala oyo kolia oyo komela oyo okolata bandeko babolingo yoko mona nkembo na tata po ali nzambe na mawa aza nzambe na bolingo bandeko babolingo alobi eloko nino ekozanga ya prononça qui pona alobi kalanga je vous ai créé pour le bonheur et non pour le malheur. Marie de Jésus alobi je vous ai créé pour le bonheur, pour la joie et la paix. Amen. Alobi Dorcas Victoire, moi ton rédempteur, je t'ai créé pour la paix, la joie, la gloire. Bandeko babolingo pasi nyonso yo tomona kana vie soki tokomona yango te nzambe akose glorifia ndenge nini soki yo vandi ozana kati ya mombondo beti yo te yoke yo kokutana na zabolo osalele mosalati zabola beti yo salaire ya pasi pe misère te oyeba nkembo na nzambe ndenge nini. Est-ce que nga mama na bino grâce kalanga ndenge nazali bo nani akoya kokosanga lobi alobi mama yaka na ka oyo osepela ozwa nini bandeko babolingo ata ndenge na bundela kama bele na nga ya mboka boyoka nga bana Congo boyoka nga boyoka bonote likambo na miniti ona koyebisa bino nazo bundela mabele na nga pona mama moboti nazo bundela mabele na nga pona yebi bolingo nzamba za ngo pona mabele wana na yebi ndino elekaka na deuxième république ti lelo mon peuple meurt, mon peuple est détruit dans la misère, dans la souffrance, dans l'humiliation à cause d'ignorance. Tango na ibaka makambo esale makana nkuku pona mokili pona mboka na kokisu kondimatenga na keneki kuna comme espionne. Le Seigneur m'a envoyé là-bas na kende loko l'espion na yeba nino esala maka nino eleka ndenge ni mokili kokufa ndenge ni bato ba ko souffrir ba ko betama ponga na ya alobi na bomote nga na préparé poison na nga na mela parce que na sorcellerie na kotaki comme reine na kokonza et comme si ko roi kufi nga na kene na continue la souffrance na misère na comme esclave. J'ai dit jamais na kotaki ngo pona pouvoir na kotaki je ne peux plus ça, non. Mais bien aimé le Seigneur, quand moi j'ai cherché les hommes pour ma délivrance, na djangote, passe na passe, na pia franga mabe, na sala, bake no tumbanga nzoto na babuji, kabakata bougie rouge mabe, na zoki, passe le kinabi, na kufa. Na kena mboka mama na ngana bougie, na sali poison na ngana mela, tata lobi yo kufa te. Tante ko babolingo soki yo mona Yesu te, soki yo ndimaka Yesu asakate ngana mona Yesu, na kutana na Yesu. Chambre ningani na moni tremblement bou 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 na fungola misu bona moni na mira mama na ngaba komi Luc 12 verset 2 à 3 Luc 12 na kena tangi Luc 12 nzamba ko balanga nyoso e bombami holobi les miro les oreilles viens ma chérie tokota na chambre toko do solola ba yo kabisote nzakomba lobi nyoso yo salaki na kuku nyoso salaki na molili eko bima poisa mokile koyoka bana na ngaba koyoka eko tema likolo na ngomba koria bashindara basanta baba. Yeah. Oh, rakaché. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Bien-aimé, il est Seigneur. Amen. Notre rédempteur vivant, il est Seigneur. Alléluia. Banana Nzambe, je vis l'Éternel des armées. Mwida, nenge bimana babwati de nezo koma lik. Tabinini. Na telemi mama na ngai ya siminga na loboko abi mwana na ngai nini oko ganga bondako na ngeko ningana nini mama otika bondo kite kalanga wani kwenu lekele bulo jani mwana ni wimuso kubuka bwako ya peninga bi mama tikanga nanu mama na zolo katena pumbwana kinda wapi mama na moni makambo udu mona chini na kumopita mama na bi mwana ni wapachi mwana nga zuli boma ngana bite tikanga na kimi na chambona na kena salon na vandi bandeko babo lingo na kamati Bible na tanga Luc 12 de atwanga betumbai bakamuni no nzamba olukelanga lelo nga nazo mona wana bato bako tia ba titre potala mwaso asala ki boyena nguma menga na keneki kuna na mission ti soki nga na kolobela bino makambo la tendenge koleka lelo boko envier bato nguma na ngamo mtu nasaki mwasine nga ina kokuta na kamona na accident ba obligé nga c'est obligatoire mais mokolo nguma sala kini
alobi vanda awa pour oyeba kinguma na komela yote otala basi na ye obayaka. J'ai vu même ma copine nangana na Toyota Vitara na moniye le bakoya basi bakoya bakosala batu bazokota bazobima bazokota bazobisa bango aza des gens occupés azala moi sine des azade bako baluka. Je vis des grandes femmes bandeko babolingo soki nga na funguli munoko na lobalika mote. Qu'est-ce que vous croyez bato bakomi kotiango na basite na bango bakozongo na Facebook kokotisango na basite na bango site lumbe volume 1 volume 2 bakomosa bango lokola théâtre de chez nous. Mais moi le Seigneur m'a recommandé. Dieu a dit que kende ko beta malembe makambo nyonso yo sala puisque bana nanga lelo ebele bakokufa bazo continuer na kati ya makambo wana. Je suis en train de montrer les choses mensongères de l'Éternel. Combien de personnes ba convier moninga abi moninga kabe moi siko bandi mo activité ne moningo ya Vitara wana ngana kutaki kuna mwasi na nguma wana akika na pharmacie moko pharmacie wana ezaki na wileri moko tete bandeko ezalaki na sendwe moko kaka bandeko babolingo metana mwana mwasi bandako akotonga ni moko ozana 50,000 ni moko nguma sans elio $50,000 et bon siko yebisanga soko sali 20 nuits. Ma vie de Jésus calculé 20 fois 50 ça fait combien mamie? 20 fois 50 maman. Oui. Maman, on a 100 000 ans. Non. 20 fois 50, 1 million. Oui. Non. On a 100 millions, maman. Ça fait 500 000. 500 000 parce que 10. Non. Oui. Ça fait 50 fois 10. Cela veut dire 500. Ça fait 1 million. Oui, 1 million, maman. 1 million. Oui, 1 million. Bien aimé, 10 est égal à 500. 10 est égal à 500. 1 million. 1 million, dis-moi. Nous t'en en franc, on a donné le 20 fois. Ça fait 1 million de dollars. Ce que yo mwana nzambe, ozo sala musala normal. Aussi c'est classe normale avec Dieu. Zabazo matiso moi moke. Ozo kinena kati ya musala bazo futa yo, moi $1,000, moi $2,000. Hotel moninga kuno bi moninga pa fukibo. Bonga te tikanga pena kota. Ya za kuna na nguma na yo aza mobali na ye akopesa ka e franga. Bandeko babolingo botika la koye bango nguma kopesa yo na 20 ninga totangi ngala mosi na Nzambe 1 million na 20 jours. Mais tika ko ba nguma wana yo kanisi yo mobimbano eza 1 million wana. Hein? Tango yo zo salane makambo wana yako benda yo nyonso ezali brut. Akobenda. Qu'est-ce que vous croyez? Vous croyez que nguma wana basi nyonso ndeba kokoleka kuna mwasho aza mombondo vide neti bo ya Nzambe bo bazana lumière soka ke kuna PDG wana tali akobabi oyo te otina te puisque bibende na ye ningani te po yo leke pa nguma wana il faut bibende biningana mengeza la ki bongo te le messieurs là ayeba ki vidanta ayeba kana vivaka na mobali ni na mena ka vinini non nanga ina sedu ndeye comment on a dit maboko pété mais maintenant il y a les qui sont dans nguma puisque na ko lande na chambre na moni nguma wana ba mona kaite moi sinon surtout ce ko moni nguma wana oko bimate il faut yo na nguma bosilana makamuna bino bosilana na nguma Zamba pambola na moni au papa merci beaucoup que Dieu vous bénisse. Pendant Nzambe incroyable mais vrai. Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe azan Nzamba kotika na Nzambe. Mo zali sina likola zali Nzambe akotika na Nzambe. Obinge pesa kanga esengo. Na tango na komona nazolo balikambo, nazomona baninga bazokoma. Maman, likambo koloba, la vérité est comme l'angapi. Parce que quand on parle de boa, pour ça la makamuna basi, les gens croient qu'on est en train, les lots bomoni ango, tibino bomoni ango, bomoni moi c'est camerounaise. Akepa nganga lobi na ye, soko lingina sungona salobie, nazo tiayo e loko na nzo to basi. E loko wana mama la ko tiayo e loko ko vanda kuna. Mai wana nyoso tu, eko ya wana semasi wana, e bando kota nena libumu.
na libumu eloko wana bomona ki yango te bandeko baboli bomona ki ndenge munganga kobundana nango mama makolo likolo munganga kobundana simba nyoka akozonga asi tango akoka loboko ya munganga yako kanisa mai wana po amela boko yoka tango mama na komani na pasi moye lisusu mibali baleka kuna eza te komi pasi tata wana lobi etumba ngai na yaki apona melaka mai wapi mai yango lelo yebisanga tata lelo boyebi combien lelo ba na kati ya pasi bakomi o impuissance sema sino ekote ki wapi na libumu ya dragon nani lelo eza susu makama kobomba te bomona ki ndenge mbo atie mwa sixième soki taba bomona ki yango te Marie de Jésus na kati so mona ki mama omona ki yango mama na Italie bomona yango est-ce que ça susu kama sekele maman kalanga bako ya pe bako exagérer tango ngala banda ko mama kamana na 2000 est-ce que lelo to komona be telenete et ala ki lokola ya lelo to mwa bakamboyo mais lelo yango bibi poisa ya susu kama ko bomba to kite na kati na mboka wana ba uti ko autoriser officiellement moi si bala nyau tata bala nyau wa moi si bala mbwa bala bibwele boyo kasi soki ba officialiser yango parce que ça makambo esalemaka yoyo kengo kaka lelo tata mwana mobali moko azali na kati ya Belgique aza na mbwa na ye aza na nyau na ye soki okei kuna nyau na ye osepelisa nyau na ye akopesa mbongo nayoki mikolo balobi na ngai ematie komi na mwa 1500 euros tala basi balobi kaka ya baafricain batombi azo misape mikanda mbwana ya zola kisa alobi mbwana ya za officiel basona ga yego le quand même na muto za na micro bata moko te alors bana basi ba okino zwa mbwana ya liboso o banda na mbwana na biberon Marie de Jésus ko kalika mboyo oko bandane na biberon tango bandine biberon si manango de boyo ko sila na 1500 yo mokonde mutu soko lingo ko banangwe bele c'est lo ba nombre mais mundela tembwana ye yako sepelisa mbwa ato lingo ya mbalami bare mbala jomi franga nende ko sala makamu qu'est-ce que vous croyez na uki mwa mwasi mwa banga bi mama biso tokende ki kuna muninga mwa mema biso mama talaka pasi na bina kene na sala ta mwa 3 fois nanga ganya mwa 4500 nanga suki na ganya mwa 4500 nanga na banda ta mwa makamu mama talaka mbwaza metango toke kuna baninga mususu baponi bango biso balobi biso te lobi lo bana toke bakomo benga na biso mokoka yo keipe osepelisa mbwa bazwa ba mususu yo bazwa yo te ndengeni ebisi mwana mwaso na bi mama bongo yo zolela o mama gas ngana bengi na ponga badjoki ngana mbwa te lokola yo lobi soki okweka kotika baningo koma kesika wana système wana se juyo yango ngana ekotubela bine kota mikolomisa tokolela mawana tata miséricorde na ye kota na lamentation bande ko babolingo eza pasi pe mawa bato baboyi koto sanzambe bato bakomi ba fanatique ya bato bakomi ba fanatique ya bato akiokota na kati ya eloko moko boye ya nzambe ye oli alanda mobeko ya nzambe ayoka nzambe alobini ya komo landa mobeko ya moto tala lokola mobali oyo mwana mwasi abomaka libala na ye pasteur alobini mobali ya ndoki boko yoka ngana pesi bino ba témoignage belete mwasi na nzambe Marie de Jésus to kokoba ka se kokoba to yoka ndenge nzambe akobeta to la lobi esengo na moto yo atamuli na botosi na nzambe to yoka maloba oyo bandeko babolingo elobi nini mais mwasi na nzambe avant biso tokende na esengo tokende na toyoka conseil ya tata kolobela biso soki okoto sango okotambola nanga bandeko tata kolobela biso la puissance de la crainte de Dieu Zambe azalaki Zambe alobi Zambe akangolaki bana Israël Zambe akangolaki bato alobi likolo ya crainte oyo lelinga na yoki telema. Qu'est-ce que vous croyez bana Nzambe? Ce qui rite azwaki succès. Akangola matina libota nenyo se kangola masete kwa. Tango rita kedeke pana na libala ya mobali na ye akene na système na yete. Mais eloko nino esalaki rita longa. Tango rita komi akuti bokilo na ye mama mobali na akina likambo moko rita lobi etumba ye. Avande di likambo wana likambo ekoti na mikuwa na mai ablenda mi na likambo yo alobi na ningana te. Atako mobali ya kufi
mobali akufi pamba te bako réclamer nga ngana nzonga kuna esika na mbindo tatango ngana ene eko kuta lumière normalement soki totali bien Rita kwa ko telemela Naomi abe oza mama ndoki paka oyo olelinga mobali nanga yo muto alobi jamais ngana vando bena makolono kende mama libala nde muto kesangisa biso mwana nanga pe asake yo zonga lobi na zonga te mobali nanga ke ime ngana kuti mobali ngana kuti pano Naomi asuka na mobali boko kalikambo bandeko soki Naomi azwaki soki Rita azwaki victoire po ya vanda ki na makola Naomi bilo bokasa ko servir nde Naomi a transmetaki likambo atata wana ya to servande na tata wana bandeko babolingo bo sosola mokili mwana moninga mawate oyoki makambo balobaka na monde à ténèbres mais bato ebele babimisaka lilobo na molongo na bango est-ce que baka na kata sorcellerie baya na kata sorcellerie te mais bako appliquer sorcellerie bako appliquer oke kuna na kata sorcellerie balobi mwana moninga oke mawa te ata yo moko oke mawa te tokoyoka na kata radio oyo bikamwa ndenge batata bakosala bana ndenge bana bakosala batata omoni bana wana ya mibali oyo wana tatala bango utaki na mboka na so Canada so États-Unis akeko kwa bango sayoka ki bango ndenge balobaki likola ya ko rater poto basali nini mbuma wana mama na bango pesa katiela mosi ya mibale mbandana bana barobi meroyo pe azungi na biso na Brazzaville ya komo nyoko la biso boy biso to saki kuna na tatana biso na mosi ya tatana biso ko ninga biso meroyo to sale boni ale bana bacheli mama na bango mbuma pona likambo poto boyoka ki ngoto boyoka kite Dorcas victoire oyoka ki likambo to yoka kite alléluia Dorcas Jésus-Christ est Seigneur Marie de Jésus oyoka ki likambo to yoka kite mama oyoka ki mama tozo yoka ngo mikolo nyonso mama na ngai oko yoka Bande kuma bolingo mwana abomi mama na epona likambo poto suki tata na biso benga na biso na mamo atinga meka mobali le suko kozongi sanga na Afrique ozongi sanga na bana nanga suko ozongi sanga bande ko babolingo mamoyo halabi mosi na yo hakano sala nga koplo na bana nanga kabolanga na bana nanga est-ce que ye mosi wana zana droite ko sala likambo na bande ko babolingo boko yoka likambo bakamati ba bare mama na bango pona mputu eloko nini eza na poto bandeko babolingo mama kufi yango na tata kopesa biso toli toyoka nano conseil ya kitoko bandeko babolingo kaka na nzela ya la crainte de Dieu lelo yo bana nzambe bokomo kaka imposition de main nakeye pa pasteur na biso asakola oui pasteur akosakolelo puisque na Bible eza bongo nzambe alobi bomona nga na nzela baumbu nanga baumbu tango bazosakola bazoseme semence siko semence wana tango baumbu na nzambe bakoseme ezokwaya na mabele nini bandeko babolingo être serviteur de Dieu toi tu peux être un grand serviteur de Dieu plus que même pasteur non on va bengi docteur on va bengi apôtre on va bengi bishop tant mususu yo lekiemo kama na mokama okoki ozalo lekiye o archibishop o général d'armée de l'Éternel okoki même goleke mokama na mokama parce que puissance ya kozala mosali na nzambe sincère c'est la crainte de Dieu un serviteur de Dieu c'est lui qui a la crainte de Dieu c'est lui qui est en train de marcher dans la crainte de Dieu c'est celui-là le grand serviteur de Dieu. Amen. Un grand serviteur de Dieu, c'est celui qui a la crainte de Dieu. Et ça, nous m'abandonnons sur terre, nous tenons sa terre, mais à la carte à péché, à moi si, à mi bal à boutou, à Zali, mon bal à basse à boutou. Au moi d'ailleurs, archibishop, moi bishop, qui est notre ami, bon, dans basse à boutou, n'est pas qu'on dépouillé, paye à Kocholo, Bokalobi, Kangolama, il n'est pas wapi. Ngayot. Na koza na ba chenette na ba dragon na kati ya nzoto oya kotianga loboko nde ekolongolanga na kati ya makambo wana jamais. Marie de Jésus tokende na mama tangela biso na proverbe toyoka conseil ki toko tata pesi biso proverbe chapitre 4 mama verset 4 à 6 totangi makomi bana na nzambe proverbe chapitre 4 verset 4 à 6 totangi na kombo na Yesu Masia makomi elobi boye. Il m'instruisait alors et il me disait que ton cœur retienne mes paroles. Oh
observe mes préceptes et tu vivras. Wana nzambe akolobela mwana na yabi tosa mibeko na nga mwana na nga tambola na mibeko na botosi pe yokozwa bomo wana ezani bandeko bomo wana acquiert la sagesse, acquiert l'intelligence. N'oublie pas les paroles de ma bouche et ne t'en détourne pas. Ne l'abandonne pas et elle te gardera. Aime-la et elle te protégera. Amen, maman. Marie de Jésus, la paix sur moi 2 minutes, na mela mai maman. Merci maman kola pambola yo. Bana Nzambe touti koyoka makambo zo bimana monoka mosali na Nzambe. Likolo likambo etali la crainte de Dieu. Touti kotanga makomi de komolinga mito yoki boni mwasi na Nzambe outi ko sakolawa. Kwa likambo etali crainte de Dieu bien-aimé. Nzambe azana favoritisme tende komolingami eza teke po babengi moto kombo ya munene babambi esoki archi nini soki babambi ye révérend nini nde Nzambe agrée moto wana touti koyoka mwasi na Nzambe alobi un grand serviteur de Dieu eza nani eza moto azana kombo ya munene te eza un révérend soki pasteur te eza archi soki nani te mais eza moto moke oyo aza na crainte na kati na ye nde moto wana aza mosali na Nzambe ya solo nde moto wana aza mwana na Nzambe ya solo bien-aimé makomi ezoloba wabo papa azopesa biso toli alobi balobi Nzambe azopesa toli alobi mwana na ngai motema na yo ebomba makambo nazoloba na yo yo salela yango tanga yango pe salela yango okozwa bomoi ekopesa yo sagesse ekopesa obwanya ekopesa yo intelligence maloboyo kobosa na yango ata mbala moko te kobosa na maloboyo ezobima na monoko na nga te ndeko molingami malobango eza o wapi malobango eza o ngai na yo tozoyoka likolo na ngomba malobango yango wana bien-aimé o ezobima mwasi na Nzambe azosakola lelo oyo bien ndeko molingami ata soki bato ya misala na soloka badetourne malobo balobi botala mwasi oyo asalaka boy ndeko molingami eza malobo tata azobimisa po epesa nga na yo bwanya toyeba lolenge nini mokili ezotambola toyeba lolenge nini mokili bien-aimé dans le Seigneur ezomemama na nani masi ya mwana pate alobi prince ya mokili oyo bien-aimé aza puissance osala makambo ya minene ya kobebisa ya koboma menguya na ye eza ya lokuta yango oyoki mwasi na Nzambe azoleka azotatola bien-aimé alobi nakendaki nazalaki espionne papa atindaki nga nakende koespionne lelo yango maloba ngo eye esalamaki na nkuku me lelo emati na ngomba ezolobama na ngomba bien-aimé eloko nini oyo ndeko molingami kati na nkolo oyo Nzambe akoki koloba te po bana na ye babika bien-aimé dans le Seigneur yango wana balobi nyonso esalamaki na nkuku wana nde eza recommandation mwasi na Nzambe azwaki nyonso oyo esalamaki na nkuku ganga yango na ngomba ndeko molingami yo moto ozoyoka makambo ngai na yo tozoyoka makambo oyo lelo ebimi lobi toyokaki yango te ndeko molingami towumeli na mangomba toumeli na kati ya religion mokolo nini yo yokaki moto atelema liboso ya biso alobi nga nasaki likambo boye na nyama nga nasaki likambo boye na mbwa bien-aimé ezali grâce munene ngai na yo tozwi lelo yango makomi elobi bomba maloboyo yo moto ozoyoka biso ata oza na kwe nini ya mokili ata oza esika nini ndeko molingami Nzambe azoba makambo mpo na yo mpo yo ozwa mayele etondiso na bwanya wana soki ekoti kati na bien-aimé dans le Seigneur ozwi bomoi komi maloboyo ekoma nzela no ya kotambola maloboyo ekoma bilei no ya kolia ndeko molingami kati na nkolo koyoka kango kalokwa masapote alokwa mama grâce alobaka kitoko tika na vanda wana nayoka ndenge alobaka lokwa apesaka batémoignage te ndeko molingami makambo ye po ebikisa ngai na yo pe moto ozowumela na kati ya misala mabe ndenge ozoyoka bazosakola bobibi elobi kaka malobo oyo bino boyokaki yango nde kosambisa bino malamu soki oyoki te me lokolo ozoyoka ngo bien-aimé esala noki bima na kati ya bosoto mpe yo moto ozoyoka ngo butu mpe moi
eza pasi mingi surtout na biso ba oto vanda ka bolali pongite ozoyo ka makambo mozo tiango na misala tende ko molingami oza muto amawa koleka batu nyonso eleki malamu malobo to bomba yango papa lo biso ki malobo to zoyo ka yango tozo tiango na misala crainte de Dieu vandi kati na ngana yo bien aimé yozo ka mwasi na nzamba zo sakola ndeko na nga ya mwasi bipa ozali soki wapi yo yoki malobo evandi na motema na bongo lobi moninga mema lobi yaka to kende kuna okendo leka na mbwana nya upozo a 100 000 yo Oh Jésus. Okomi moto ne sengo bien aimé lokolo yoki malobo yo. Okomi moto na bwanya. Okosa aso makambo na te po ebikeza abomination. Nazo boma molimo na ngai, nazo boma. Bien aimé, moi sinanza malobi eloko moko etuti motema na nga ndeko molinga mi bomo ina yo eza na valeur ya 100 millions te. Elinkolo ba bomo ina eza na motuya mingi. Bomo ina yo motuya nango eza liwa ya Yesu basi ya nekulusi. Alléluia. Liwa ya mwana na nzambe. Nde mutayibi valeur ya bomo ina yo bien aimé. Malobo tozo yoka to tiango na misala. Amen. To tiango na misala papa lobi ekopesa biso bomo. Mais mutu nyonso azo boya malobo yo. Mutu nyonso azo chola yango. Mutu nyonso azo yoka ngoka po eza ba histoire kitoko esepelisa motema, esepelisa matoi na yo ndeko molinga mi ozo benda kufa kati na yo. Okozana mutu na bwanya te. Soko ozangi bwanya na kati no ba ko entraîner yo bipa nyonso tu ndenge mama grâce à lobaka okomi loko antaba ba ko memo na gauche ok na droite po bwanya na kati no ezate intelligence ezalité po crainte de Dieu na kati no ezalité pourquoi po makambo ezoloba mozo bomba yango te na kati na bombo na yo yango na ndeko molingami tozwa malobo yo to vandisa ngo na mitema na biso yo yo pe moto ozaki na likanisi ya okende kosala soki eloko nini yo ka avertissement ya nzambe yango ezo ganga bien aimé dans le Seigneur monoko na nzambe ezo ganga na ngomba malobo eza facilité bien aimé o yo kalelo moto atelema ganga ba makambo mwasi na nzambe azoloba c'est que molimo mo santu ndezo simba. Alléluia. Bibi lobi basimba makina molimo mosatu ndedi yango basakola ki bien aimé soki molimo na nzambe simbi mwasi na nzambe te biloko ya zolo balelo akoloba yango te ndeko molingami to umei na mangomba to oki makambo te ndeko na ngai soki yo zaki na projet ya kosala eloko moko songolo ya pe ozoyoka maloboyo détourne toi na projet na yo wana vandisa malobo ozoyoka na ngomba na motema na yo etondisa bwanya na nzambe ko tondisa makati na yo pe mayele na nzambe ko tondisa ma oko échapper na ba danger nyonso na ba piège nyonso ya munguna pour crainte de Dieu pesa ka bomo. Maman nzambe apambola yo merci mingi na zonse yo malobo. Merci mingi Marie de Jésus, que le Seigneur vous bénisse. Amen. Nzambe apambola yo mama azamala mumingi autikala nzambe lelo lobibela sikomasiku. Bien aimé, naza kopesa bino moi témoignage à mokuse compte tenu il y a exhortation maman la biso Marie de Jésus a otiko exhorter biso. Il y avait un jeune monsieur capitaine militaire. Mayele. Mwana mobali mayele kosekana te capitaine. Moi, si na yazalaki ko sambela makasi. Capitaine, notanga ceci, ma classe a eu grade de capitaine. Normalement, rapidement, il devait être major et puis ma c'est ma fonction à ma lame. Quand on longolé la moi fonction à moi ma lame au moquet, azalaki nango, ce monsieur, il a commencé à avoir des soucis terribles. Nalingaki ye mingi nazalaki kokumtoye na mwasi na ye mwasi na zobisanga toujours bien maman kalanga nazo comprendre pourquoi mobile nanga za ko s'agiter mobile nanga zo ba rien ne marche to balani lelo 7 à moi na tête to balani mais moi je suis en train de prier. Nzamba loba ki c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur. Je suis le bonheur pour mon mari. Mais nazo batte maman souci leki tozala na tamsu to vanda 4 mois 5 mois tamsu inane a touchanga te o chéri nazana forcité pour célébrer banga bondengini moi ça ko kamate ba ko kinanga na église kaka bande ko ba bolingo tango na ba ki faiblesse moi na mobali wana yake loko wana ne ko tanga na ba système nanga ya dragon nanga zeki nanga na lokolo hankung aningani Kabi me hat kunkaningani boseke moi balo yaza na richesse brute. Neko meme maram neko meke maram mususu bande ko babulingo na bague e ningani ngabi me comment. Bolanda très bien. Neko trouver colonel moko. Tant on a solo dîner likambo mboka moko na bangi magicien on a te ko découvrir il y avait que 3 mois magicien moko ya moto.
azalaki soki Gambien na kati na Centrafrique na bangi bandeko babolingo na yeko simba mara motema tango na soloni na colonel wana uteko si sa classe ne na mboka na beba ko kende ayaki major ranger camarade nanga to bando solanga bibo ok c'est bon mais ko tungisa matin na ngina zwana capitaine songolo pa bi mama karanga poni ngi to keleka batebele soki boko na muninga pe moko na ngai na bombe wana za pinga penzana lo ba pe na akoza muninga ne wana muninga na zaki major pe aye na lobeli bango babi ok c'est bon babi mama mais ce problème le c'est aux la hôtel billet to koki ko zanga bi na billet na hôtel ngana za komema bino nzoka nde bande babu lingo tanga na keneke pe prêtre wana to kutani prêtre wana tanga telinga munike na ko za pe commissionnaire na a proposer nga moi montamo ko boy a pesinga moi lokone moko boy et lokone wana nde yango eza interférence yango interférer kaka mutu l'homme qu'il faut la place qu'il faut na quatre interférence wana colonel wana zaki na kati interférence tango zi major muninga te ya komaki na colonel te asaki pe major tango auti muninga ne pe major bango mibale sikoyo na epsi bango na bi na zozo pe na mutu moko mutu wana za un simple capitaine songolo paka mama kalanga to yebi yeme mutu wana est-ce que ye penzanga na bi ye penzate ye akokende parce que akolela trop pas seleki akokende ngana ko yebisa yeke bino mibale na kokumba bino bango balobi te mama ta mususu ko lobeli ye yondo lobeli ye ekopesa poto aza pile biso to sololaka wana za muninga to ko chelito bako chelito iboti abi bango menga na kiango na mulwa makalanga te na ko na mulwa kalanga ça c'est ma mère ce qui a yebisinga vraiment que c'est bon on peut partir encore yemoka ko somba ticket na billet na hôtel makamino surtout il fallait tout ça la 5 jours na bangi na kila mama ki no pe bango lupemba ya ba matagrade le major avec son ami c'est bon choten siko ye bako sololana le bi mama ya moka sololanga ne ko sololana mwana mobalo na tango na kene malembe bien metikala ko bango ke dragon soki aye nga mama na ngaza ko bisanga kabi nyoka nyoka koko matelo na lokolo makamonyo surtout aswa yote mais soko ningisi lokolo aswiyo soko moni nyoka mateli otika ye vanda calme sala lokolo la liponge ya koyana ya ye chomona kiti na nzoto na ye wana mupepa mais soko bouger ay bakaki muto linga bomanga yenda kuswa ko tio venin bande ko babulingo bota la rôle à serpent yango na papa lobi na kata jardin de les serpents parce que serpent kota ki na silence lito ya serpent pa ya mocho wana e bakika kikosimba na turu nanga bande ko babulingo ngape na bandi na mwana wana wa tango mwana na moni elongine comme pesa mwete moi mime mwenga na bi okyo na bandi ozoye na bandi ozoye et si la lobi nga bi merci beaucoup maman merci maman kalanga et c'est le moté na que je vais réfléchir voyage les années après lobby pour ce que bien nga bi bien na problème t'attend na rapport attention de ça c'est quand pesa d'accord bien zoano bana na nzambe boyoka ako kende wapi na bangie pa ya système ya magicien moko gambien pona nini aleli 3 fois mata quand cet homme est arrivé chez lui à la maison il a appelé sa femme et dit ma chérie viens avant de dire le mama e tala kaka sukinga na sepelio mama karanga bina mokileza ko vanda okisa mata mateo foko ningana toko sambela nzakomba ya solo metoye bape bokoko yali toye bape ko cascade moto ngo pe nzamba kitakate nzamba ko tinda biso po na keko boma moto te tala ndenge mama karanga lobina nga moi sa ko ina makola mobali na bitata ne biso likambo moko mais mama karanga andokiti effectivement bien effectivement nana kisuki muntalobi na andoki nini wana ngai mona na sa motema ngana bi mais effectivement je suis sorcière ils ont raison alors bien tata mama kalanga andoki moi sur le plan no tepa moi sinanga bodi ko finga etabi na lobi no andoki nako confirmer bondoki ne ya liboso yango nga moi sino na vandi na makolo nzambe yo za mona na nzambe otangi ba classe na diplôme ya kamyo moi grade yo ucho perdre nzambe apesa ki on sala ki système bongo yo kine na bango koti avion intérêt nini ya kofuta billet na ba avion pardon na hotel na ba makamyo séjour na maboko ni kala pamba boy ce qui intérêt ali te boko kalikamboyo
nzoka nde balinga ba kende kuna nde ba teka mao kolone wana na mekelo kolobi chochen motango yewana o muninga na yaki nango chochen bande ko mwana mobelo na sa testa kina makamonyo so chochen na komo kuma bango skolo kwa bangombelo kwa bango na kino teka bango nako kende na bango na makanisa ke bazwa bomo yo bokili kambo zabolo ayelo biloko bikongenga alobi kamata olo yango yo emamoko late kongenga yo tali ndenge bikongengo lobi ndena simo yako découvrir tango comme njuluka to lobi etumbai ezaki nde garantie pour ti lelo na bato ba na bango orte ba ko pese combien de fois ngana kina mo ba petit mona kisasa ba ko teka ba biloko amanzanza ba ko kosa bato na ko teka ngo cher na yibi yango motoboso atali kaka modele ali asimbi yango mo kilo na loboka bi olo yango akino tsaka kingo abi na sombi olo metango revendre nango 2 mois 3 mais comme njuluka na bi etumbai ba kosa kinga Putala no bande ko babo lingo bala mi balo balinga ki bakende mi bale wana bakende kyo moko na mi balo bakende ki moko akufa makambo na eba ba maladi makambo na e be o mosusu moko ali tango ngana ke kuna na komo sakola na television wana tata kizamila na sango malamu baye ati makalanga me ngapi na keleke pa moto wana to keleke no na bangi ngana lobi tata moto wana kindoki moto wana keleke de covid ayo akene covid nga yo yebaki gabi tata soki pa ko bomanga po tata nzambe alobaki nanga moto nyonso yo ngana yebi na tushaki ye tango azana bomoy na lobele vérité bana ko ba bolingo na keleke na bango et puis tant to zongi na bango pour mona mensonge ya zabolo bazwa ki bazu fonction mais ça qui mikoloboni tango baye ko kwea gba esilio ola mususu lelo a colonel tango ngana kumbaka ya zalaka capitaine ti lelo abuja kate loko te mesoko tali vi mama o mombondo yo wapi bande ko babolingo mususu akufa oyo mwana mobalo na ko ebisa bino oyo tango mwasi na lobi ne tumbaye alobi mama ngana kendete na ko kendete ni mwasi na ngalo bi nzakomba sa ya no lienga na komata Nzambe asa bongi selinga bande ko babolingo incroyable mais vrai bobi ke toujours ou ta bangi toye et ça là qui même pas 8 jours na bossa na kate mwana baba ko pese teraka bakata fonction ba pesi fonction na défense ba ko pese susuna grade et tumbaye bande ko babolingo mwana mobali amati bozali ko yoka crainte ya Nzambe na malobo Marie de Jésus a uti ko jorte biso tata koloba tata ko pesa toni butu na moy yende richesse yende pamboli Marie de Jésus kaka na mukanda wana mama kana proverbe 4 siko mama sauté tangela biso 10 à 14 nyoso tolezaka na kati ya conseil ya papa siko tangela biso 10 à 14 tokotaka mukanda moko ya suka pona ko clôturer merci mama na peso maloba. Merci, maman Zamba Pambola. Ma commune le Bible na Zambé, toujours dans Proverbe Benabiso, chapitre 4, verset 10 à 14. Totangi na kombo na Yesu Masia, écoute mon fils et reçois mes paroles. Et les années de ta vie se multiplieront. Amen. Je te montre la voie de la sagesse. Je te conduis dans le sentier de la droiture. Alléluia. Si tu marches, ton pas ne sera point gêné. Et si tu cours, tu ne chancelleras point. Retiens l'instruction, ne t'en dessaisis pas. Garde-la car elle est ta vie. N'entre pas dans le sentier des méchants et ne marche pas dans la voie des hommes mauvais. Amen, maman. Bande ko babolingo nani ya koki ko pesa yo conseil yo bande ko babolingo bo katenge za polele la puissance de la crainte de Dieu alobi yangonde bomoy yangonde lobiko yangonde nkembo boko mwana mobala alobi na kende kuna te Nzambe ya mwasi na ngaza na bomoy Zambo wa Chantal Muchipai ujini moy Zambo wa Chantal Muchipai ujini moy bana betwa ya alobi na kokende te onga Timote mutombo na kende kuna jamais le Dieu de ma femme est vivant na kende te na vandiawa na kotombwa bande ko babolingo Zambe oyo azana bomoy alobi ata pasi ata minyoko na kina moi grade na kiti na ko bouger te même tena nyunga na to même ko
Congo Lucabon. Zamboué Jacqueline nous dit moi. Même nous na ko bouchate Nzamba Jacqueline na bo moi. Lobina ki moi bo tozana tango nyonso. Il est le maître des temps des circonstances. Ezana tango ko matapela tango ko kita. Bande ko babolingo Claude alobi ngana kende wapi Nzambe no temps azana bo boy. Ngana zaka na position yo na kende na banje pa Gambien. Akelo pesa na mais oui. La kende na mi bale ona ba kende ki bazwa kingenga. Bayaki. Me bande ko babolingo. Na suka suka. Bande ko babolingo tango alube atikali. Alobi Nzambe lali azana bo ngana zaka kawa. Bande ko babolingo na mona kango butu na moy. Mamele na loba kangote. Mama Bobo. Alors, maman, grâce à la mon rédacteur est vivant. Pour la famille, mon rédacteur, le baka ngaye lenyoyo. Bible, ngana sibili lobo ngana sibeza la bongote. Ngaye Sylvie. Ngaye Sylvie, mon Dieu est vivant. Mon mari, il vivra. Alléluia. Claudine nangana zo peso courage. Courage, maman, c'est le chemin de tout le monde. Nazana posa koyoka mungongo no papa sakei. Nebi ke oui, eza pasi Claudine, mais Nzamba sungayo. Nzamba sungayo mama, Nzamba pambolo Pierrette nanga, Nzamba pambola yo. Nzamba pambolo Sandrine, Nzamba pambola yo, Nzamba pambolo Deti. Mananga yi, marka mote mananga na ndenge moya ko sakanate. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Et pesa kange sengola motema komona bana nango ba telemi pasa ko interceder butu na mo oh Pierrette Nzamba ko kisa posa motema na yo Hortense nanga kuna na kati na mboka UK mama Hortense Virginie Nzamba pambola Luisa Deus tabeso minha filha elle est de Deus elle est de Jesus que Deus tabeso minha filha Nzamba pambola bino apambola bino Nzamba pambola mama Sakomi Nzamba pambola mama Nabiso mama Congo Nzamba pambola yo mari de Nazareth papa mabis Nzamba pambola bana bazo bondela kola libumuna setongo midi poka telma boza ebele lili wani meme UK Nzamba pambola bino Nzamba pambola telma boza ebele bana nanga boza ebele mama nanga Jacqueline mboka États-Unis mama Nzamba pambola yo Nzamba pambola Jean-René Nzamba pambola Doudou Lydia Nzamba pambola bana nanga bozali telme bele Yvonne wani meme Yvonne mukelenga kutwampanda Nzamba akujoja Nzamba pambola bino bana nanga Nzamba pambola bino butuna moi bozolela libumuna Nzamba inera avec Jésus salabi kamwa bikamwa neko kisamela bana na katina monde salabi kamwa Nzamba kotika biso atambala mon côté il est Dieu merveilleux José nanga zakuna na mboka Allemagne mona nanga mobile Nzamba pambola yo papa Nzamba pambola yo ebozebele Kongolwe bozali ebele Nzamba pambola bino Nzamba pambola bino papa sona bina tanga titongo kotana tellement bozebele dede Nzamba pambola yo Nzamba pambola Luisa ngwashina muno Nzamba pambola bana nanga tellement bozebele Sophia Julienne Nzamba pambola bino bana nanga boza mingi Nzamba pambola Nzamba otikala Nzamba abongwani te asa Nzambe alelo alobi albela siko tata zo senga biso eloko mususu te alobi esengo na oyo mwana nanga kotambola nanga pona ba vexe na kanisi na sukisi yao pona ba chapitre na kanisi na sukisi yao na ngina kideko bisa bino bana nanga bino banso ona ebesengere bomba talelo likolo ngomba bino nyoso bokomelinga na moni bino totika mukola lobe ezali intervention rapide de Dieu lobi tozaka na mokolo monene ya samedi ya intervention rapide tozaka na mokolo monene ya gloire au Seigneur otoka ko adorer ko pambola Nzambe na moni omwana nanga mado okomelinga lisusu lobi eza mokolo tokolo na koloba mwa mokele lo to bandi na retard lobi en tout cas bana nga to banda na 22h30 00 na kasi na ko transmettre loba pendant 30 minutes pe na ko tika nzela mwana nanga nyoso za na posa ko matana ngomba na ko tika nzela mama nanga pardon Marie de Jésus soko koki ko pesa bana na Nzambe numéro ya ngomba ekozala malamu mama numéro esuki na 06
Nana zana ngona mutute mama soko kopesa bana na nzambe bele babenga pona kotuna numéro ya ngomba na moni na Facebook bokomeli ngai nzamba sunga biso na kanisi samedi téléphone na biso ekobanda koleka na Facebook comme c'était avant. Maman numéro esuki na 06 soko kopesa bana na nzambe bo bakolanda biso eza numéro ya ngomba nzambe apambola bino nazo senga na bana na nzambe botika komitungisa. Mozana mitungisi ebele mama, qu'est-ce que je vais faire? Nako s'en sortir ndenge nini? Mwana nango benga kingai lelo. Na ba 9h30 to solo lino mingi. Obisingo lobi mama na boko me papa leki a papa nanga propre. Papa nanga kofaki na avion e kweki ya mukandila. Mama saki na kati avion wana ya commandant mavingo tanga kai mingi. Tata nanga zaki na kati avion tango papa nanga kufi papa leki azwinga na kokisi 13 ans papa leki a déflorenga mwana nanga liboso na bota na tata leki nanga jusqu'aujourd'hui mwana wana tata leki nanga mutaboko la kai mwana wana pas tata leki nanga zana titre mibale aza koko na ye en même temps papa na ye propre maman nanga qu'est-ce que je vais faire? Nasengi na bino bana na nzambe un peu de patience lobi bokobenga bomi tungisa te bana na nzambe merci bomi tungisa te lobi nzele kozala polele nazana besoin bo meka kosunga mama bino naza musala nzambe nazo sala butu je pense que koko zwanga butu mobimbati tongosa alors bon meka ko excuser moi muke musaleza makasi so moni na so pambola ba intercession na ba intercession zeza na bana nanga o baza ko sunga na intercession pour la musala message tozo pesa et révolté bana na nzambe bele baza na kati repentance sincère baza na kati repentance yango na tozo sunga ngana kaka na la pamba nazo sunga bango pona nini Kembo na tata emonisama vraie délivrance yango wana moto azwa connaissance ya mambi asosola ke vida ngezala ki mabe na teka ki bomo inanga mama a comprendre microbe na ye abi voilà t'as la porte d'entrée na pas na mi teka ki yango mama maintenant j'ai besoin d'être délivré nzamba pambolo mwana nanga Olivier groupe mobimane boza kunepa ya ndeko na yo mwana nangai ongana bengaka esprit molema mengana ninga kombo ana penza sute esprit molema na linga ko bengo espérance de l'éternel bino nyonso tout na kanisi nzambe apambola tokomona na lobi na milulu tozanango nzambe apambola na pamboli bana na nzambe banso ine avec Jésus bo bengi benga tokozala na bino awa Lydia voilà entre parenthèses nzambe apambolo mama domi zizela tokozala na bino bana nanga donc na sepeli Marie mama na bobo nzamba pambolo detie nzamba pambola Sandrine lobi toza na kati na marche basi na nzambe nyonso bobenginga mwaka ninda wani nzamba kubeneshini tukala neba malaba mwa bana ni wewe ni groupe web wonso wa Kasai munene ni tupetanga na malaba mu porte de na mer ni muma ni twenda mukelenga nu twampanda mukelenga nu Georgia nzamba pambola bino banso bana nanga nzamba sunga biso na ebike ba violent bozanga kate na somona nde bozo violer na kopesa maloba te toto sa Saint-Esprit puisque nazo kota na musala ya makasi je pense que lobi tozala na bino elongo malgré biso lobi tozo tambola ti ngonga nini me lobi ezali mokolo monene na kosenga kaka bino bana na nzambe wazana mwa situation zo tungisa kobanga te tokota biso banso na jeune et c'est bandit d'ailleurs tokota parce que lobi za mokolo intervention rapide lobi za mokolo bana nzambe bako dénoncer lobi za mokolo fete kozala na lola fête munene kozala na lola tokamati mercredi elekaki tokotisi yango samedi fête trône na tata yango wana tokosambela lere tokosisa kosambela wa ngana kobondela pona bana na nzambe banso bo bazwi mokano ya komata na likolo na ngomba penzamba pambola bo bakomata na likolo na ngomba ko dénoncer zabolo Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la manne cachée puissant mingi ya koloba ezali te tozokende na libondeli
Oui, bibino moko bandeko babolingo, c'est la puissance de la crainte de l'Éternel. Donc yango na bandeko babolingo, ngana zananga na mingi ya kolobate, na kanisi to yebi place nino to tekami, lokola to yebi place to tekami, to kokine na kolela. Ngana toujours kolela. Et aux amalamu mingi bana na Nzambe, to kita na mabolongo atata, to kine na kolela. Kita simba loboko nona motema, lobela tata makambo, okoyoka message, lobela tata makambo, otekama kindenge ni sentiment nini o eboma ki yo. Lelo mibali baye na vi na biso ko boma biso likola sentiment, to tekami lokola likayabo, to sali ba cérémonie malamu te. Tala bandeko na bino nyonso to ba mataki na likola ngomba ba denosaki lelo kimi ekoti. Lobi na kokota si l'identité. Bandeko babolingo la crainte de Dieu zali kaka la makamo. Lobi na kokota bana na Nzambe botala surtout na kati ya ba couple. Na komekana ko parler ndenge nini basi baloki mibali. Bazo continuer ko loka mibali ti lelo. Mibali bakomi na identité ya basi bakomi na identité ya mibali. Saint-Esprit lobi foko loba, foko sakola. Yango na bana na Nzambe mingi bazana mibali bele balati mombondo. Ya limitation et humiliation parce que a beau identité ya mobali, a préféré identité ya mwasi. Biloko wane lati malédiction na kati ya mibali bele, basi bele balati malédiction. Baboyi makambo Nzambe lobi na kati ya liloba na ntata, bango baye kolata sentiment na bango pona ko sepelisa mwasi, esengeli na tout a pondu na kati ya couper. Takabaka te ngambe atata pe musala Nzambe ako tout a pondu, maboka ta mwambe, bimi aboko nyoso baby, nyoso to wane ezali mabe tata. O baby si identité na yo, o kamati identité ya mwasi, mwasi kamati identité ya mobali. Totala totambola ki ndenge nini, to kwea ki wapi, to sangana ki wapi, to kende ki komi pesa wapi. Bandeko babolingo na talisi bino ba témoignage, il y a le vainqueur, il y a bana na Nzambe tala capitaine wana alobi mama jamais. Ngana ko kende te Nzambe mwasi nanga ko sala. Nzambe mwasi a tombola et jusqu'aujourd'hui azan armée, a comme général de brigade. Yango na bana na Nzambe to kenda mabolongo, to kende kolela. To vandi kimia na lobela Nzambe nanga likambo. Mon santo na Israël e kosi na libota na Yuda. Nzambe to ya kilokola moto moko liboso no Nzamba ine avec Jésus Nzamba bikamwa. Nzambe la grâce aux Nzambe okotikala Nzambe. Nzambe la Marie de Jésus aux Nzambe okotikala Nzambe na Dorcas Victoire aux Nzambe. Ozanzambe kotikala Nzambe mo santo tata to pesa nini. Merci papa pour pangusi biso maina miso. Merci papa pour ki kolera na biso papa. Merci pour ki ba regret na biso. Talabana no nyonso Nzambe moko na moko bandali lo we bandiko bima. O nyonso azu para simba mina motema moni filme na tata. Nzambe limbisa. Merci mon konzi pour être limbisi tata. Lilobano bima kapamba te. Ta parole a dit vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Nakatina mokana na Jérémie le dit tournez vos regards vers la croix et me voici, j'attends ma main. Talabana no nyonso Nzambe ba yakilokola moto moko na kolela pera komi kitisa. Talaba tata mineno ba fuka mi Nzambe na loba nini mo santo na piko limonoko na ngana bwaki na lati monoko na yo na keko profetiser likola mwana na moto moko na moko oya komiti na ngongo Nzambe oya fungoli motema na talisio papa moko na moko Nzambe alimbisa mikolo moko na moko alliance nouvelle na kata livre de vie moko na moko Seigneur makila no esukole petoli Nzambe na kata maloboba na no ba se repentir soki mombondo système amabe ekotaki na bomo ya moko na moko pona makambo bango ba sosoli Nzambe lo biko ekoti pe mano ekiti nkolo. Nzambe merci mon santo. Na kolobani ni Saint-Esprit de Dieu. Na sengi no moli mon Nzambe. Kita na bomo ya moko na moko kota vanda. Blende moko na moko Saint-Esprit révèle nous des choses cachées. Tozana posa na buto alelo. Na ngongo ekota biso moto na se. To lala na yo. To simba yo. To solo na yo. Bobele présence no présence mon susute. Na keko bebi sa présence nyo so mabe. Bondo kinyo so kolata kabilungi na bato okene ko pere tata.
na blende banano na sama pipi na yo makila no nzambe et sopane li moko na moko pe couvrir biso père pas d'entrée pas de sortie et loko moko te nzambe makila na yo kota na kora esprit ya mwana no moko na moko e bebi samiango nyonso ya solo ka nzambe mokonzi na kokamwa toye ko remercier na mwana no Chantal Muchipo pour être to bondela ki nzambe na biyano yo pesi biso biyano malamu nzambe mokonzi toza ko consacrer mwana no na sama pipi na yo makila na yo couvrir ye nzambe pete nzambe na bomoye makokisi moko te amoyine koko kokisama nzambe na kati na bomoye na ye dans le nom tout puissant de Jésus yo ka kolela basi nzambe baki basi bolela yesu pona ngate bolela pona bino pona bana na bino mwasi nyonso aleli pona bana na ye mwasi nyonso aleli pona mobali na ye nzambe na kombo na Yesu Kristo ke kokisama pour ete basi toza ba pleureuse ya liboso nzambe nzambe basi bazolela pona mabele ya Congo de partout Seigneur nzambe tika kolela na biso ekoma na kati na mboka no nzambe lelo za mokolo monene to bonde la kapona mboka na biso papa silence yo pesi biso nzambe olobi bale misatsu bakoto sanga bakobele pona mboka na bango na kotelema na kosikola Esther na telema na balela ki nzambe okitaki merci papa pour ki kolela na biso tata oyebi baso toza lelo tolo na mabele to kolela butu na moi pona mboka na biso merci tata toyebi ke drago asakati singa butu ne krazami le papa mokile ko bouger mais ya longa te nzambe soki zabola longa ki ona croix Golgotha mboka RDC ko longa mana zabolo na stratégie na ba technique ne nyonso nzambe na ba projet na ba plan ne nyonso mais soki na croix na Golgotha Jésus yo longa ki e longa ezali ayo mboka na biso zo sikola mezo kangola ma pe zabola ko palangana olobaki bako ya nzela moko bako palangana nzela sambo e kokokisa nzambe po lebi ke ba sa palangani na ngongoyo bako nande ko bina nzambe osokiti confusion esili kokota père bazak pese contre mi zabola nelo ko salate merci mon santo na Israël toke ko pambolo tata toko lala no nzambe po mokola lobi to tikina maboko no milulu alobi nzambo toko tambola ko kino la kisa banguna na biso ne bako boma bana na biso ne bako bebi soko zala na biso to sela nzambe na ngana kati na makila na yo mwana no mwana moka ko longa ne pa ya ko ya nzambe obatela ye obstacle moko sale matin kolo confondre baini mokolo lobeza mokolo moneno monde ko ningana eko bate ba Congolais batelemi na kati ya diaspora pona ko revendiquer ko lekana kati ya mboka na bango na pambolo mo santo na Israël oza malamu pero bongwanite oko bongwana toza lelo lobi libela seko na seko nyoso pona lokumu no père toke ko betela Yesu maboko kumisa yeloba Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant alléluia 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 ozanzambe mokonzi ozanzambe papa ozanzambe kotikala nzambe obongwanite mokonzi kumama sanzolama netolama ozanzambe alléluia alléluia Jésus Christ Seigneur maman na nzambe numéro na ngomba merci maman andeko nyonso baza na besoin ya kobenga mpona intervention rapide numéro ezali boye soko ozali banda ya Belgique biso bato tozali banda ya Belgique toko composé 0032 492 to 491 pour 492 pour bato baza kuna la Belgique 18 96 ton 96 pour la bateau baza kuna la Belgique V06 na suka na bandeli biso baye tozali banda ya mboka tokozula toko composé 0032 492 18 96 06 bandeko baza kuna na Belgique soki numéro oza na besoin ya numéro intervention rapide ndeko na ngai bio lokola boza kuna boko composé 492 0 0492 obela bango 92 na français ba belge 0492 18 96 06 amen bien boza kuna na Belgique bandeko bokosala 0492 18 96 06 amen bae banso baza libanda ndeko soko oyokaki te biso bato ya libanda ya Belgique to composé 0032
400. Donc, 492 18 96 06. Donc, 0032 492 18 96 06. Numéro d'intervention rapide. Yangoana Bande Konangai. Nzambe apambola bino. Amen. Merci, maman. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur. Ceux qui m'ont besoin, il y a numéro, il y a intervention rapide. Ceux qui ont besoin de cas, ozana cas prière, numéro ya chambre haute, ezali 0032 22 56 96 47 0032 22 96 pardon 0032 22 56 96 47. Wana eza numéro fixe, il y a chambre haute. Ce que bengi ozana requête na sepela mingi bato babenga numéro wana ozana ka ozana likambolingo etungi sur bengi eza wana 24 heures sur 24. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur. Bobo sanate bana nzambe na ozonga la su communiquer les choses très bien à partir à lobby pour na milulu na biso ya Suisse. Na pamboli bana nzambe délégation à France, Tchotchen délégation ya Hollande bana ine avec Jésus, Tchotchen bana UK mama Lili sokozola nanga tinda liste bana UK, Tchotchen bana ya Suède, Tchotchen. Jésus-Christ est Seigneur. Merci pour la bana Allemagne. Zambia pambola bino. Jésus-Christ est Seigneur. Nazui message maman a outin de la liste et délégation à ban Allemagne. Maman nabiso Sidonie Zambé a pambola yo. Jésus-Christ est Seigneur. Délégation à Belgique ngamoko nazaliawa. Bana ine avec Jésus bo continuer ko benga bo bolingi bo participer na milulu. Surtout ba maman bazo sepela pour na veiller. Veillez bande koba bolingo boya. Je vais parler et puis na ko expliquer pe na rotal il s'appelle na moi ba démonstration comment ça se passe puisque bana yo boti ba koko lona yo ba e banini le kana kati ya mokili temi na biso na kanisi boye biango comment renverser les plans de l'ennemi. Que le Seigneur vous bénisse. Nzamba pambola papa na biso pasteur Silva, nzamba pambola yo papa, nzamba pambola maman na biso Elisa. Espérance, la charmante épouse et à papa pasteur Silva. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Jésus-Christ est Seigneur. Ndeto kutani, lobby, bobo sanate bana nzambe. Nathan ya Schengen, 22h30. Na UK, 21h30. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Merci. Azan Nzambe, à côté Kalanzambe.